merci. Pena que vous avez un bon conseil, que vous avez un sur Satana. Mais l'union sur le monde a été programmée contre le Samara Bissou en Kachaton, mais que vous pas mélangé, que déstabilisé, que déprogrammé, que désorganisé, que déprogrammé, que désorganisé, que bémissa, que paralysé, que vous avez un bon ici, que vous avez un bon pour la le Samara Bissou, puis pour la poignée de Varou, Samara Bissou en Kachaton, le Lonza, mais qui était le bon qu'on a envoyé, et tombe en banane du bandit qui nous a soukamé le mot santo, Abel Makata Bissou, tout bima ballon qui a Kachaton, le Lonza. Plonger moment on a quatre maquillages mais ça trop vite tout ira bien pendant les débuts jusqu'à la fin Rustam Rabisso na combo na iso clut ma sana Nazareth wana ozali moringa melancolo banda ko pe sans même merci to bani bon ko ton dans zambe to za kolongo na katia pongi na kat na faiblesse to za ko pe sans même merci pour na souffrir de vie na katia tonga lelo wana to kuta bi parmi ba o nous bali ko respirer na katia tonga lelo to zali na intérêt ko pe sa bongo zambe merci parce que zali banda ko pe sa pe zambe merci o za kolongo na position ya kouete o za ko bi marakat na chambre aux apôtres ma paix ce que l'ingi ce que vous allez dans quatre na santé madame tena mbeta hôpital au place aux allez papa mama fongola kaka mona ko bana ko change ora nzambe na bon moi bana ko pesa merci longo la santonio so na kati ya tongale donc ko to tombolio ko to pambolio nzambe pona bolingo no otali sibi so kati ya tongale do mingi bala la ki bala mukete mingi bakala ki ko koma mokola lelo bazwa ki ba visa bazwa ki ba contrat bazwa ki bandaka bazwa ki ba billet bazwa ki makabo bele po ba se déplacer ba komi na destination te mo zali sami va komi pa va kanaki te pe ba moni ko va kanaki ko mona te nkolo yo salingai bola mona kata tonga lelo na umela na kata presence ayo pe na mo kana soufi de vila kata tonga lelo pe ma o fili yo tikeli nga mo konji ne me kaka na ko peso merci mo zali sami abuto tonga la pokwa pona bonte na o renouvelle kata tonga lelo li corona mo si na nga di corona bana na nga di corona ba linga mi na nga nyo so to o mana linga kan corona bo moi na peso merci pour la soufi de vie a o fili na peso merci pour la ta ko respirer yango isri na peso merci pour te komama que tous ceux qui respirent glorifient le nom de l'Éternel. Mbappé Kola, où est-ce qu'on respire? Dans ton galéro, il y a un peu de paix, ça y est, comme on a glorifié, comme on a eu, Zambé la Bamoy, qui est ta miséricorde, dire à jamais, Zambé à Batelinga, Banda Bolingue, qui est ta miséricorde, dire à jamais, Zambé à Batelinga, moi c'est l'anga, à Batelinga, Bananga, qui est mon collègue, qui est ta miséricorde, dire à jamais, Banda Tobaneki, Banda Janvier, qui est le lot, Zako Kélaviso, mon cœur, qui est le décembre, ou Zako Batelinga, Bamoy, Nanga, Kuro la Bamoy, qui est ta miséricorde, dire à jamais, la Katanda Kurangaï, la Pesso, merci, le Pesso, Zambé, merci, ton dans Zambé, change dans Zambé, il a coupé sans jamais salité, il a connu ce Ezalia, Isamba, la Kakara Posa, on nettoie la Ponzamera, on reconnaître que Ezalina va casser là au mon côté, Ezalina va effort là au mon côté, Ezalina te pourra courage naïo, Ezalina te pourra mettre ma casse naïo, il n'est au comité Katamokolalo, Ezalina Bolingona, Zambé, à Pessoa, au Philippe, Mengi va comité Katamokolalo, Ezalina Bilengue, Banaba, Bébé, Botamaki Kaka, Lelo, Babotamaki, la 4 du matin, la 4h55, Bayeka Kapé, Bayoki, Sura Mokili, Bazongi, Mitamabango, Mili Mozambé, a récupéré Mili Mabango, et pendant les mots qu'on mais ça m'a dit que nous pendant 30 ans, pendant 25 ans, pendant 40 ans, pendant 50 ans, 60 ans, aux a convivé toujours 70 ans, aux a convivé paix, aux convivé paix sous micro et belle et tirer les bossons à Mosali Sami, paix sans amener à Mosali Sami, la carte navire, voilà qu'on paix sans amener, merci mon frère, aux a compé sans amener, merci pour la Oyasa Sala qui est déjà là, Oyako Sala, na Oyako Sala lobby, mon frère, ma soeur, paix sans amener à la reconnaissance, cause à la tête ingrat, mon frère, ma soeur, et on m'a dit que ça, merci Mosali Sami, mais qu'on tombe là comme on a eu. Kotombo la bonté na yo, kotombo la miséricorde na yo, kotombo la bienfait na yo na kat na bomo nangai mozali sami baninga na kola kina bango bazali susute, ona sakala kina bango bazali susute, ona zali kina bango na kat na boite mi komela kama sanga na ba feti bazali susute, bakende, batika ngai, ngai na zaka kana sama kolono kino lelo nzambe, na leki bango tena eloko moko nzambe zali pote yu poche ngai kwele, wete usalinga grazi ya mupi na zaka wako zongisa lukumu na mboko lomo santu, na bolamu uyo salangai, la privilège au pesinga na kati ya samokil una umela marge ba faute nanga marge ba sumuranga marge etambuli nanga ya mabera tambula kina kati na kozanga ko eba uzambe yo batelanga kino yo memanga na kati nzela no ya solo utalisinga mwinda na yo utalisinga bolingo na yo lilo na koma mona na yo mu kuzali sema but na tonga lilo na benga mi mona na yo mkuru na bomoyi uchenga apart ko na bomoyi ko mona ikumisa mabere mi bala ko pesa za ba merci ko za ko sanctifier ko mona na kati mona ko na yo ko za ko sanctifier ko mona za ko ba ko mona e santi sama. Que ton nom soit sanctifié dans ma vie, que ton nom soit sanctifié pour cette journée, que ton nom soit sanctifié dans ma maison. Mais pendant qu'on sanctifie, comment on a besoin qu'on sanctifie ça, comment on est sanctifié, ça va pour la masse au social, comment on est sanctifié dans la carte de comportement, dans la carte de la famille, comment on est sanctifié dans la masse au social, dans la carte de mon corps, et paix ça au coup, mais ça.
no samona kata tola no comme on a zambe et senti ça bala kata nda kuna yuna kata journal no et dans mon corps sanctifier comme on a zambe et dans mon corps adorer comme on a zambe et dans mon corps ko élever comme on a zambe et dans mon corps bo soto te ko sala impirete te ko mera masanga te ko beta musique mo klika tanda kuna te et dans mon corps ko kende li banda te ko kende ko tambola pamba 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 na kata musique oyo ma pro bala na zambe comme kata mais dans mon corps o sanctifier comme on a zambe la kata mbibo na yo na kata maloba na yo na kata makanisi na yo na onyo so kotala mokola lelo kombo na zambe e santi sama bana ko santifie komo na yo bakolo na za kolo mokamba na mokona ko santifie komo lo paske na yebi nzambe yonde ko sali ete la zala kacha mokola lelo mikolo nyo so tiyo pati na kina kasi lelo zali mokolo ona pousa mi disusu nzambe para ko rekonetre ma bien fe na yo nzambe abo moye tango na kala kala na zaki na kacha mokili e zaki mokolo ona zaki muta ko langwa mokola lelo de na meli masanga na meli ba champagne na meli ba whisky metala lelo na bongwa na komi ekela mo susu ya ura yiko santifie komo na yo zambo za malamo zambo wa shansha kaba identite zambo wa shansha kabo moto zambo wa shansha kavi zambo wa lungoli nyoso zale ki imaji ya kalakati nanga ulungo la posa masanga ulungo la posa mokili ulungo la posa bafeti ulungo la posa bambiase u transforme inga na komi eloko mo susu na kati ya tonga lelo zambo ya yiko prezanto mele komo mo zali sami mele me santifie komo na zambo na kati ya tonga lelo ulako santifie mo zali sami asala ya mingi mele me premier miracle et zali yango na premier miracle zali transformation o pongwani e pa yo zala ki baza ko loko baza ko mona yo te e pa baba na ki ko zala na obiko yo so kiki na yo e kika na pamba na kacha nganda taba place na yo e tika na pamba na kacha nganda na bivetu wana e pa bana ki ko kuta ba mikolo yo so e sika na ba perda presenta yo o ko bana e sika na presenta zambe musika mokili e bosa na yo mabila mokili o bosa na ba kombwa mabila mokili yo so tu paske o ko bia zambe bana ko pesa zambe merci pour la nouvelle vie bana ko pesa zambe merci pour la nouvelle identité à sika pesa identité à sika ya bo mona na zambe o za ko pesa e merci pour la souffle de vie à tikeli o za la kacha mokola lelo en tant que chrétien né de nouveau en tant que chrétien sanctifié en tant que chrétien mis à part zamba ye dona kombo na yo yo pe yo bela kombo na ye mozali sabi azuyo atyo a part bana ko pesa e merci lo bankolo na tomboli o pona oyo salika na bo mona ngai na peso merci na nima kite na kokoma lelo na peso merci na nima kite na kobongwa na na peso merci maladi o mingi ba beli ba komite kata journal lelo menga o komisi nga moenge mede utikele nga tango na bokola bana na ngai utikele nga tango na zala na mosi na ngai utikele nga tango na silisa musala na bandaki utikele nga tango na koma e pa yonika kina koma utikele nga tango na mwana bilaka na mwana ba promesi na mwana ba profesi oyo la kisanga onkolo na wabwaye tala tila utiki nga mozali sabi na ibi utiki nga lisusu pote ozala makabwe bele ya kosala kata ngai na ibi utiki nga paske ba profesi opesa nga nanu nyoso e kukisa mite na ibi utiki nga paske ba promesi o zambe nyoso esili na note mozali sami o boinga na kufa na kelela ba promesse na kati na malita o boinga na kufa na kelela ba profesi no e kokisa mate nzambe tala tira nini o tiki kala kati na samo kilo bele me bana ko pesa zambe merci so ki zambe tiki parce qu'il y a encore un plan merveilleux e zala makamuna no asalite e zala na bilaka e kokisa mina note puisque mora elaka akufa kate avant bilaka pesa zambe merci na kati ya tomba lelo o ta ko remercier zambe no banzambe na bina no o silicite o kangira no te page o silicite na te ba chapitre ranga talakina otikelinga susu tango mokozi na iko pambola yo ko bozela yo journal lelo na ko sanctifio na kacha bote bana ka bobima au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na peso merci yo za komiki ti sala sa makolo na nzambe o za ko senga miseko na nzambe lisusu na kacha tango lelo bana ko tali nzambe ngeni no okuta mina kacha na o nyoso ya mabe ezala kina kacha na yo o za ko koma ko sala na kacha lo bakadisi nyoso ya mbindo na kacha na o za lisuye o finisi komo na nzambe na maloba na yo o finisi komo na nzambe na attitude na yo na kacha na konsata on mio kwa mbindo ezali na kacha na o maloba ma bibi ma kina monoko na yo muli mona nzambe azali attristé par rapport au comportement na yo nyoso esala makita to na bandoto luti bandoto babe paske na kacha na o la kina kanda o la kyo tra ki television tango bolai o bonde la ki moke mo frère ma sœur o zo kita ko medite lelo bala nzambe te o kene kita kamba boko o tali portable na yo bala moko mikoti na kacha na ko tala pokwa na kacha butu ba koshema eza kotika o tebele bele le seigneur bala ko miki sala sama kolona nzambe bisa nzambe na ba moy nzambe na za kotabona na kati na kozanga kotosa yo zambe za kozwa tango kotanga lelo bana yo te nkolo za kozwa tango ko meditere lelo bana yo te mikolo do sona za toujours na portable na ngai za kozwa tango portable mingi.
mingi metangwa Biblia ezala kate soki komitanga kotanga Biblia mala moko pongeza kuelanga mikolo nyoso nzambe limisa negligence tanga bele mesala lo sambona nzambe za kumona yo ofongola ka Biblia kaka na kata lingomba na kata nda kofongola ka Biblia te na ere ale pola musala ofongola ka Biblia te Biblia lo banda lendi kino mardi mekedi jeudi vendredi samedi efongwa maka kata na kata eglise tango pasteur afongoli Biblia yo ofongoli okomi verset na chapitre après okangi jusqu'à dimanche prochain bien-aimé le Seigneur et que vous allez dingi bwana te pola bona na nzambe bolinga bibala ko fongola motema na kata tonga lelo bana ko senga nzambe mawa pona etamboli wala pona negligence bien-aimé le Seigneur uza ko tabula dingi bala motema voilà pourquoi na butu ba koche bale zali koya uza ko zwa tango ko méditer te lelo bana nzambe même avant olala o sambela ka sans lire la parole o sambela ka sans ko méditer lelo bana nzambe bana tonga na pokwa uza ka même une seconde pour la communauté le voilà d'abord il moko ya ba porte d'entrée voilà pourquoi ba coche ba eza koya ba mari de nuit balinga kandenge wana mi bala butu balinga kandenge na place parole ezali méditer te ezali terrain favorable na bango bango ba lia kande bile na bango yo bonde la ka sans méditation o bonde la ka na o mingi me otaka ka bible te ezali lokola uza kolamba biloko ezali mafuta ezali mongo bele mais parce que la parole ça marche avec la prière bele le Seigneur le Seigneur pour senga ba wana kombo na Yesu mesia na tongole lo nzambe alibisa opona negligence na opona mate connaissance oza kotuna pourquoi bandoto babe pourquoi bapie eza kosimba te pourquoi nyoso aza kosala eza kosimba te molinga bena tongole lo nzambe aza kolobela bakisa meditation tangaka mpe liloba na nzambe tangaka liloba kotaka na kata liloba tangaka liloba na tangwa liloba tangaka liloba yokaka tangwa kotanga liloba yokaka tangwa kotanga liloba na nzambe ra butu avwa yolala na tongo sokola moki tangaka liloba na nzambe zala muta kotanga liloba zala muta kobera na kacha liloba na nzambe kote nzambe zala posa asala kote nzambe zala posa asala zala kamuta kotanga liloba liloba na nzambe ezwa esika na kata vina yo liloba na nzambe ezwa esika na kata vina yo benewe zala losambo na tongo lelo bala kokota na se bala komiki sala se zwa tango kobela na makolo na nzambe zwa tango kosenga mise ko na nzambe zwa tango kosenga grace na nzambe na kata tongo lelo nzambe amona yo nzambe bala kotala na kata motema na sokoza li sincere bala kosenga maona nzambe na kata na tongo lelo maso kutome na kata ya suire we bebi si bon nzambe we sala ba kina kata bandoto na bora li pongina yo onyo so yo mona kila kata bandoto na butole lo we tomboli nzambe te mo frère ma sœur bala kosenga be maona nzambe nzamba limbisa buta onyo so nzamba limbisa bandoto nyo so mabe bandoto ya salite we mona kina kata butole lo bele be kuta bele bisika o sengala kitera kata bora li pongi o mi bebi si ozali suye ozali polie na kata na ko na kata am na espina makambo oyo sala kina kata buto na bandoto lelo na mo yo sala ka yango te mena buto za ko sala yango mo frère ma sœur za biloko vous allez construire yo za ko bebi sa bo moto na kata za ko bebi sa molimo na puisque ba porte d'entrée za li za ko landa bele makambo za kata yo za ko landa biloko na satana za kata yo tantôt za li kanda za li ko lula za li biloba loba za li bitala tala za li bitonga tonga za li via ba critique za li via immoralité za li via convoitise za li via nini ya ko kosa na kata monoko na obele mele sede biloko ya satana za na kati na yo tango nyoso na moyo za biloko ya satana na butu za ko lala na biloko ya satana na kati na yo yango bandoto babeza kosila te bamari lene ekolanda yo olela butu ekolanda yo bandoki bakolanda yo banyama bakolanda yo puisque ezala bikumba ya satana na kati na yo ozala biloko ya satana yo oza kobondela na biloko ya satana na kati na yo oza kotinda moto na biloko ya satana na kati na yo oza kobelela makilade spécial na biloko ya satana na kati na yo na kati no kanda na kati no pardon ezali te na kati no bilobaloba na kati no fornication na kati no lokuta na kati no fraud na kati no jalousie na kati no maloba mabe mangala mabe oza kobondela nzambe oza kotinda moto oza kotinda kake na biloko na satana kata yo satana kotika yo te akolanda yo lisusu makasi akosilekelo makasi parce que oza kobunisa ye na biloko na kati benebela le Seigneur eseli oso mpo motema na kati ya tongo lelo obimisa ba marchandise ya satana obimisa ba bagage ya satana obimisa biloko ya satana mpe nazala kosopa motema kobimisa nyonso oza kobimisa biloko na ye atiki kata yo ntango molai osaleli ye autilize otango molai aza kokende te parce que ye oza kolesa ye malamu parce que satana aliaka ne masumu masumu bile ya satana satana aliaka kotonga aliaka lokuta aliaka kolula aliaka moyibi aliaka sodisogi aliaka kotonga aliaka maloba mabe nyoso mabe nisansi bafode ezali bilei ya satana soki oza kolesa ye malamu ya kokenda esika moko te esengeli azanga biloko ya kolia po ya akende kolesa ye te mo frère bana kobimisa biloko na ye bimisa biloko oyo olesaka ye bimisa kotonga bimisa biloko ya liaka bimisa lokuta bimisa lokuta bimisa moyibi bimisa kotonga bimisa kotola
bimisa lolendo, bimisa bamanso, bimisa nyoso uya satana iza kati no uye ayela ka alubia ko kende te puisque uzali restaurant na ye. Bana ko sopa motema na kata tonga lelo. Bana ko sopa motema na tonga lelo. Bana ko belela makila nyesu mesi bana ko kita kata tonga lelo. Bana ko sanctifie kor ame espina yo. Bana ko lungula onyosu ya satana iza kati na ye. Bana ko detrui misala wana satana. Bana ko detrui bazete ya satana. Uweza ko bima na kati, uweza ko pota bambuma. Uya lonaki, uweza na kata makila na kati na amna. Uweza ko kona mikulo na mikulo. Bazete ona umili bambula na bambula. Esengili bema kile bana ko sopa na kata tonga lelo. Ekene ko bebisa presence bambuma wana. Na bazete za kati na yo. Uweza ko kona mikulo na mikulo. Uweza ko senga makila na yusu masia. Makile bana ko sopa na tonga lelo. Uweza ko senga makila na yusu masia. Ya ko soko la mulimu na ngai. Ya soko la lolemo na ngai. Ya soko la kati na ngai. Ya soko la bapanse na ngai. Bapanse ya mabe. Maloba ya mabe. Mangala ya mabe. Misu na ngai na tala kama mabe. Matoe na yuka kama kambo mabe na matoe na ngai. Mikolo nyoso nkolo la bamoyi. Na kokite na zaimo sumuki. Na kokite nkolo na zako miyuka bosoto. Na zako yuka mkele na kati na ngai. Na miyuki mawa nkolo. Na kokiko tala ata elungi na yote nzame. Na zalimo sumuki. Na zalimo tuna hipokrisi. Na zalimo tuna lukuta. Na zalimo tuna kanda. Na zalimo tuna lolendo. Na zalimo tuna mbindo. Na zalimo tuna nkele. Moto na ekombo. Moto wa fornikaso. Moto wa double vi. Moto wa mazila mibale. Moto na nyamu nyamu nzame. Na kokite nkolo. Ya unasopi motema nga liposola yu nzame na bamoyi. Epana komi epai na zalimo lili kaka. Mikumba na nga liposola nga isingi nga nkolo bamoyi. Sata na zako tika nga te. Kote bilo kuleza na kati na nga kolo sunga nga. Gamo kona makasi na nga na kokite. Mabe na zako boya na zako salango. Malamu na ligi ko sala. Na zako koka ko salango tena na kovikisa nga kati na nzoto oyu. Aj epusani. Bambula epusani bibi alobi. Rajete le tan kar le jour so mauve. Nkolo nga na zako tujo na kati na bavi oyu nkolo. Na kokite na makasi na nga moko. Na liki ba delivrance ya ndenge na ndenge. Makambo na zako tika la kakala ngai. Kindumbe zako tika ngai te. Lukute zako tika ngai te. Bosanzo zako tika ngai te. Na zala kata mastibaso. Na zala kata fornikaso. Na zala kata fraude. Na kata lukuta. Na kata songi songi. Na kata zua. Biloko nyosu ya mabe. Na zala kata langa nkolo na bomoi. Tangona sengi maona kati na tonga lelo. Lobo kono ya kusima nga ebi misa nga na kati na prizo ya masumo. Na prizo ya kotonga, na prizo ya koswana, na prizo ya motema likundo. Na prizo ya makamu mabenyo sokolo ya kana kubi misa nga. Ya na kusiko langa. Muli nga misa na losamu wana kati na tonga lelo. Nkolo alinga ka losamu wana nengi wana. Nkolo abi misa na kati ya masumo wana ya mape. Abi misa upote nkolo asana posa. Asana kati na zoto na yu. Asana posa asana kati na lipana no. Me asana kumona kashi na ubi loko ya satana. Satana pe mwe akende zate paske uzana biloko na uzana ba nyongo. On est dans quatre naïo osa. Aba credit ya peso, apeso credit ya kotonga, apeso credit ya lukuta, apeso credit ya ba fraude, apeso credit ya ba pensée ba be mikolonyoso ozaka kana biloko na yaza ko renouveler ba credit mikolonyoso esengeli na suka mbula o ba credit na esila lelo mon frère master bimisa loko na ibana ko zungi sela ibana zela repentance. La Bible déclare approchez-vous de Dieu, il s'approchera de vous, éloignez-vous du diable, il s'éloignera de vous. Diable akima kaka tango za ko bimisa biloko na ye, tango za ko bimisa biloko na ye. Tango zako sopa motema, tenebre zako kima, mulili zako kima musika. Tango zako sopa motema, uzako bimisa biloko ya satana. Limeri ya nzambe zako pusana. Limeri ya nzambe zako kota na kata ndako na upena kata motema na yo. Na komo resmesia uzako sala losambo na banako sopa, banako bimisa, banako sopa nyoso mabe. Banako bimisa pe uzako senga bongo makila na yusu masie. Banako sopa na siku, banako kufri kor ame espira yo. Makila na yusu masie, banako envelope place wana yuzali. Eka nga ba porta antre nyoso efongo mara kati na ndako na yo. Tanto na zela ya bana, tanto na zela na yu moko, tanto na zela mopali na yu, na zela ya mwasi na yu. Ba porte fongo ama ndako ezali blende, ndako ezali mine. Bilobo sambe laka, bana ba sambe laka te. Bokela lingomba, bana ba tika laka na likomba. Nakata ndako bosoto ekota, nakata ndako fe etranje ekota, nakata ndako pornografi, nakata chambra bana. Uwe bakate papa mama, esengeli bosenga makila no spesia nakata tonga lelo. Netoaje salama, bapote kangama, bapote uwe bakate eza kofungwa ma. Eza loko la tere dangere nakata ndako labino. Esengeli be makila be nako sopana nakata ndako. Uza kosenga makila esopana, uza kobonde la ponatina na bana. Loko la jobe, abonde la kiponatina masuma bana na ye. Mawana nzambe kita, makila e kangama po. E couvri ba porte d'entrée nyoso e pa ba côté la ka e pa ba accès ali peza ko pele la ba kile ba ko sopa la e sika nyoso mona ki ba ndoto ba bena kacha buta lelo ba ndoto ba beta la anile e za la supprimer ou la ko bele la makila ngolo na sengi makila na yo e ba na ko sopa na na kacha nzoto langa e ba na ko sopa na na nda kuna nga e ba na ko sopa na e sika nyoso la mikuta maki na kacha pa ndoto na mona ki ba mbwa ba za ko landa ngai na mona ki batu ba za ko landa ngai ba betinga masasi na kacha ba ndoto na mikuta ki na kati na
nazaka yebite, nakacha bandoto, na mikutaki, nazako kima mbango, nakacha bandoto, na mimonaki, nakosi na lipulu, nakacha bandoto, na mimonaki, na bumbweli kololo kola helikopter, makila ekitawana, pere mesenga makila nispisa, ebena kosopana, esopana, e detrui operasyon kindo kinyoso, e detrui aktivita kindo kinyoso, bata kinyoso nakacha butul, nakacha bandoto, lana kina butul, lo, balanda kino banyama, banyama nyoso, balanda kyo, uzako bela la makila nispisa, ebena ko detrui aktivite, e detrui ba attake nyoso, uzako nile bandoto wana, wana ekonomi nakacha mokana ya Daniel 4:19, que les songes et les visions soient pour tes ennemis, l'explication soit pour tes adversaires. Bando toana et zala pour la bangura na yo. Sala lo samona kata ton lelo. Oza kwa nile bando to batake. Bando to ba menasa liwa. Bando to nyo soit poursuite. Bando to nyo so yako shemare. Oza ko zongisa. Oza kwa nile. Naza kwa nile. Bando to batake. Nanile bando to. Bando to menase. Nanile bando to. Bando to poursuite. Nanile bando to. Bando to liwa. Nanile bando to. Bando to maladie. Nanile bando to ada. Nanile bando to ada. Nanile bando to ada. Onga na monaki. Na 10h di matin. Onga na monaki. Na 3h di matin. Onga na monaki. Na 4 di matin, onga na monaki. Na 5 di matin, onga na monaki. Na 1 di matin, onga na monaki. Eza na 21h, eza na 20h, eza na pongia moi. Na nile bando toana, na nile bando toana, na nile bando toana. Na kombone so klik masia na nazarete. Pira zali ko repousse, ko retourne batake. Na retourne ba flèche, na retourne ba konga. Na retourne banya banyosu, balanda kingai. Na retourne bambua, bambua na bino. Obo tindaki, balanda ngai. Bambua na bino, basonge la bino. Banyau na bino, basonge la bino. Bambua na bino, baswa bino. Banya urabino, bachabino manzaka, banyoka nabino, baswabino moko, baswabino moko, nazongi sili, banyoka nabino, nazongi sili bino, bambua nabino, nazongi sili bino, banya urabino, nazongi sili bino, nazongi sili bino, nazongi sili bino, nazongi sili bino, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Naza kurande ni le sans effet ba conséquence nyoso ya batake ba conséquence ba menace nyoso naza kwa nile yango na nile ba conséquence na nile ba effet secondaire ya batake nyoso ba menace nyoso unga na monaki na kacha bolali unga na monaki na kacha bandoto na nile ba effet secondaire na nile ba circonstance na nile ba effet secondaire na nile ba conséquence physique na matériel na kacha ndakuranga na rando ni le sans effet au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na komore so kwit masiana Nazareth au nom puissant de Jésus au senga présence à mulimu na nzambe sikwa bana ko joie les décis au ta ko senga présence à mulimu na nzambe les meilleurs modérateurs ak ko conduire mission la kacha tombalelo bana ko invité présent à yoba mulimu na nzambe na za la posa na yo na za na posa connaissora yo les meilleurs modérateurs tous na posa okumba biso na kacha lo samona tombalelo biso boko to ko kite parce que bitumba ezali ya zotote ezali ya makilate ezali milimo tous na posa lo mulimu ya supériorité mulimu na domination mulimu na pouvoir mulimu na autorité bana ko kumba biso na kacha lo samwa tongalelo toza na posa na yo kitisa moto na yo toza na posa na yo kitisa pouvoir toza na posa na yo kitisa domination toza na posa na yo bakola biso mafuta toza na posa na bele beza ko senga presence mulimu na nzambe na kacha tongalelo toza ko bondela na makonga te toza ko bondela na masasite na ngwela mulimu mo santo esekele a affecte yo toza ko senga presence toza ko bakola nga mafuta bakola nga autorité kitisa moto na yo na kacha ndakulanga kitisa moto na yo na kacha zoto nanga na munoko nangai moto ebima na munoko nangai pouvoir ebima na munoko nangai puissance ebima na munoko nangai autorité ebima bakola mafuta nao kitisa moto nao bakola mafuta nao kitisa nguya kitisa nguya kitisa nguya na kombo na Yesu Kristo masana na Nazareth. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Boza kosenga siko nzamba ki sa reine aye boko nzambe kita siko place ozali boko nzambe kita na kata tonga lelo place okutami na kata ndako place nyonso kor a espino ezali bana kosenga boko nzambe kita renya nzambe kita senga renya nzambe senga renya nzambe renya nzambe kita na kata ndako nanga renya nzambe kita na kata nzoto nanga boko nzambe kita boko nzambe monana boko nzambe kita na kata tonga lelo na tous les départements na tous les domaines ya vina ngai boko nzambe simba mulimu na ngai esimba nzoto na ngai esimba ndako na ngai boko nzambe kita boko nzambe kita renya nzambe kita esika nyonso ba na ngai renya zambe kita e pado sura bikuta bakira bandoto renya zambe e kita na ndako ba poti renya zambe kita na kacha famia papa renya zambe kita na kotabo mama bokoza zambe kita bokoza zambe domine bokoza zambe kita bokoza zambe e mona na e kene konya ta ba renya nyoso renya zambe e kita e bana konya ta ba renya nyoso ba renya bondoki e nyatama ba renya maji e nyatama ba renya kutime e nyatama ba
renye nyoso milimu wa mai, milimu wa zamba, oe zali renye nyoso satarike, oe renye kana familia papa, e renye kana ndakura ngai, oe domina kakachi langa, bokozi nyoso e nyatama, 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 e nyatama lelo, e nyatama lelo, e nyatama sikoyo, e nyatama, mirime salalo samura, ba renye nyoso, e nyatama, renye nyoso, renye ya sorcellerie, renye animale, renye ya ba hotel, renye ya magi, renye ya vodu, e nyatama, e nyatama, e nyatama, e nyatama, e nyatama na samakolo, e nyatama na samakolo, e nyatama nyatama, e nyatama, oza ko nyata rene nyoso tu ya domination ya chef kutime, ya mokozi ya bandoki nyoso wa famille, oza ko nata autorite wana, oza ko nata principauté, oza ko nata domination ya rene di ciel, ya rene de kote, oza ko nyata, a nyatama nyata, ba tron e nyatama, ba couronne e nyatama, ba tron e bukana, ba couronne e nyatama, e nyatama, e nyatama, que Jésus règne et que les démons tremblent. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Saint-Esprit de Dieu. Nzamba pambola biso lisusu wana toko uzwa bongo liba na nzambe toko kota bongo toko tanga na kata mbukanda ya Ezayi. Ezayi 10:27 na kotanga bongo liba na nzambe na lumbango nyoso. Ezayi 10:27 na tangi bongo liba na nzambe. En ce jour, son fardeau sera ôté de dessus ton épaule et son joug de dessus ton cou et la graisse fera éclater les jougs. Ezayi 10:27. Yango ezali loba auto ko kusa fisi na kacha lo sambola kacha bongo lelo na kombo ne smesia uza ko bele na bokoza nzambe kaka kita bokoza nzambe kita place wana yusali na kata prison bokoza nzambe e kita mo frère ma sœur ki pa yukuta yebo bokoza nzambe kita renya nzambe e se manifeste na kata tongo renya nzambe kita e kita na samba na kata samba na kata bisobe na kata bali invisible na kata ba deser na kata mabele na sama bele bokoza nzambe kita parce qu'il était qui na kata Philippiens 2 disait au nom de Jésus tous genoux fléchis na kombo na Yesu Kristo Mesia watoke ko bebisa ba jug malefiktoke ko bebisa ba fardo ko bebisa ba responsabilite ko bebisa ba entité nyoso ezali contre vie na biso na kata tonga lelo donc ko bondela na kombo na Yesu Mesia okoloba na kombo na Yesu Kristo Mesia na za ko bondela na tonga lelo mikumba nyoso ya satana ba charge nyoso ya bokoko ezali koloa mapeka na ngai ezali ko pese likolo na ngai ba poa nyoso ya bondoki ezali koloa na ngai oui komisanga na kati na servitude ba servitude caché et komisanga na prison prison spirituelle et komisanga lokola mugumbu mumu na kata molimo na kombo na Yesu Kristo Mesia onyo se vali sanga na ko tourner en rond ezali ko empêcher na keneli boso ezali ko empêcher na avancer oui retarda vina ngai na tongwa lelo na ko décharger ba charge wana na se décharger na mikumbana ezala exploser au nom puissant de Jésus ale bana ko pondela na kombo na Yesu Kristo Mesia nazo bondela na tonga lelo ba charge nyoso mikumba nyoso ba jug nyoso wezali kula mapeka na ngai weza ku pesa na nzoto na ngai weza ku pesa na kati na ngai weza ku empêcher na avancer na bana ko tourna ka mikolo nyoso aro na kena kali poso te weza ku empêcher ngai na avancer te ba mikumba na ezala décharger ezala exploser ezala décharger bele me décharger mikumba mikumba batike layo mikumba ya viol mikumba batike layo mikumba ya incest mikumba batike layo ya banongo nyoso banongo ako kwa mwasi banongo ako kwa mbali mikumba batike layo na papa hotel atikelo banongo banongo ya molimo atikelo banongo banongo ya mbongo kana ko se décharger kana ko se décharger na kombo ne spécial na se décharger na mikumba nyoso oyo komisa nga lourd spirituellement mikumba nyoso o ba komisa nga na papa botanga o ba memisa nga na mama botanga kana ko se décharger na mikumba na se décharger na mikumba ya banongo molimo na mikumba ya banongo physique ya mikumba ya banyongwa mbongo ya mikumba ya misunya patu ya mikumba ya ba contrat ya mikumba ya ba alliance ya mikumba ya ba dedicace ya mikumba bakoko bazwaki ya mikumba papa zwaki ya mikumba mama zwaki ya ba accord mama zwaki ya ba alliance papa sanyaki na za ko se décharger na se décharger na se libérer na se décharger na se libérer na mikumba na eza mikumba na ngate na se libérer na se décharger na se libérer na se décharger na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu mere me bana ko se décharger na mikumba na nyazwa ki mikumba eza papa zwa ki na nyazwa ki mikumba eza mikumba mama na nyazwa ki mikumba eza mikumba koko na
na zoki mikumba eza mikumba ko kwa mwasi na se décharger na se débarrasser nango na se décharger nango na se débarrasser nango na kombo na Yesu Kristo mwasi na Nazareth au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus na za ko kwa ka mikumba na longoli mikumba na kitisi yango lelo na longoli mikumba na kitisi yango lelo na longoli mikumba na longoli mikumba mikumba ya bondoke na kitisi yango mikumba ya maladi na kitisi yango mikumba ya seliba na kitisi yango mikumba ya limitation na kitisi yango mikumba ya bobola na kitisi yango mikumba ya maladi na kitisi yango mikumba ya bokauke na kitisi yango na kitisi yango na kitisi yango na kitisi yango na kombo na Yesu Kristo masia na Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Pour ça que le combo de spécial, dans un tombe dans le bon conanga les colons, dans ton walelo, dans tombe dans le bon conanga la direction nyoso. Ici quand on a botama, le bon conanga est dans la direction ici quand on a botama. Et que le coup localisé ici quand nyoso, on a mis coute ma caravane d'auto boutou nyoso. Dans ton walelo, ils allent dans le nord, ils allent dans le sud, ils allent dans l'ouest, ils allent dans l'est. Et le bon conanga est bon on a mon panga seko. Bitumba ekota na kata esika wana. Ba peta na masasi. Ba peta na mopanga. Na kata tongo lelo. Na ba umbu. Na ba patron. Na ba rene. Na ba esclave. Mopanga ebe nako silvole. Yusukile kata na kana bango. O nom puissant de Jésus Christ. O nom puissant de Jésus. Banako salo sambona. La kombo na Yesu Christo. Na tomboli lobo koranga na direction esika na mikuta makarabandoto. Na direction ipa nga na botama. Za kulibere lobo koranga ebongo na mopanga na kata tongo lelo. Ebongo na mopanga na kata tongo lelo. Ere kokolta bitumba. Bitumba ekota. Mopanga esilvole. Bitumba ekota. Mopanga esikile. Ebeta. Bakatara maboko, bakatara makolo, bakatara maboko, bakatara makolo, bapanzana na kata esikana, bapanzana na nord, bapanzana na l'est, bapanzana na l'ouest, bapanzana na sud, mupanga epanza, na onyo so batelemelanga, mupanga epanza makita wana, epanza bango na kombo na Yesu Kristo masia na Nazareth. Poza koloba, ndako nyonso, isika nyonso, unga na kola, to isika nyonso unga na frekanta. Et dans la vacance, et dans la quartier, ici Kawana, dans ton Walelon, ici dans la Mikouta, dans la bande de Tonangaï, Bazako Landangaï, Nabamboa, Bazako Landanga, la Banyama, ici quand nous sommes à Mikouta, dans la Katia Bandoto, dans la Katia Mai, Maya Mosoto, Maya Mbindo, ici quand nous sommes à Mikouta, dans la bande de Tonangaï, dans la cimetière, dans la Tubakoufa, dans la famille Nangaï, dans la Koko Bakoufa, ba boti ba kufa, ba mambra fami ba kufa, na tongwa lelo, na zako deklare, ba tu nyoso ba zali responsable, ou ba kumba kangana isika wana na kata bandoto, ou ba valisa kangana kata isika wana, isika wana ezwa moto na tongwa lelo, moto ekota, na zako kosa moto na isika wana, ou gana mikuta makana bandoto, bilime salo samora, wana ikuwa mina kata mukana ya like 1249, je suis veni jeter le feu, je suis veni jeter le feu, na tongwa lelo, na zako kosa moto na kata sikana ale banako kosa moto na zo kosa moto na nzambe ekende isika nyoso ungana mona kala bandoto bazo landanga la banyama bazo landanga mpango na ba fantome isika nyoso kana mikuta bakala bandoto na kata epale na maya salite na za ko sokola na kata potopoto na za ko tambula isika nyoso kana mikuta maka na kata bandoto langa na za ko lia na za ko solola na batu bakufa na kata famina ngai na za ko libere moto na kotisi moto moto ekota wana na kitisi moto moto kota wana na sopi moto moto kota wana esikana izwa moto esikana epela esikana izwa moto esikana epela bele me kotisa moto na katina esikana esikana izwa moto na tongwa lelo moto ekita na kata simetero wana moto ekita esika balanda kayo moto ekita na kata epale wana moto ekita moto ekita wana moto ekita moto ekita wana moto ekita moto ekita wana moto ekita lelo moto ekita wana moto ekita wana moto ekita esikomi kutamaka na kata bandoto esiko monaka esika yo kola esika yo kedaki na vacances esika yo kola ki esika yo botamaki esika ba bokola yo omikuta makatu
toujours quand na esikana ale bana ko kita moto ale moto kita kuna dalo moto kita esikana moto kita kuna dalo je suis venu jeter le feu ale kote sa moto esikana yo kolaki kote sa moto esikaba kunda moto na kote sa moto esikaba boko la kio kote sa moto na kato yo bota maki kote sa moto na kato yo kola kote sa moto esika wanda omikuta kana bandoto esika yo bota ma esika yo kola kiti sa moto kiti sa moto kote sa moto lero kiti sa moto moto eloko nyonso basala na kombo na yo eloko nyonso bakunda na kombo na yo eloko nyonso oyo etikala na esikala etikala wanda eloko nini etikala tanto eza manzaka na yo eloko nini etikala tanto eza elamba na yo eloko nini etikala tanto eza suki na yo eloko nini etikala tanto eza foto na yo eloko nini etikala wana eza ko representa yo ale kitisa moto kote sa moto na natikala na eloko na ngai na natikala na manzaka na ngai na natikala na suki na ngai na natikala na elamba na ngai esikala bukwa maki esikala kolela ki esikala kuta maka na bandoto nini bakoti sawana nini batikana je suis venu jeter le feu ce matin na kitisi moto na kitisi belebesa lo sabwa ezana eloko nona katnesikana esikana mimona kapamba te ezana eloko na eza katnesikana kitisa moto na kitisi moto esikana mikuta maka epangana bota maki esikana mikuta maki esikana la kolaki epaba boko la kinga epangana tangaki epangana leka ki vacances na kitisi moto moto etumba eloko na nzoto langa e moto etumba eloko nyoso e representa kanga eloko nyoso uanga esa esikana moto ekita wana lelo moto ekita wana lelo moto ekita wana lelo eloko nanga esika eloko wana epela moto eloko wana esika eloko wana epela moto na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo Masia au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth peza kubana tongo lelo na tongo lelo oyo naza kupondela eloko nyonso semence nyonso ekota na kati na ngai nanzela eloko na mela semence nyonso ekota na kati na ngai nanzela na eloko na lia oyo esalaka ete ngai nazala toujours na vie ya retard oyo esalaka vie na ngai ekoma vie ya kowayawaya oyo esalaka vie na ngai ekoma vie ya matakita mpe naza kopondela na tongo lelo semence nyonso ekota na kati na vie ya ngai na bandoto nanzela ya coupe ba sexuele nanzela ya bosangani na mwasi to na mobali na butu oyo emema echec na vie na ngai oyo ezwa chance na ngai oyo ebebisa etoile na ngai ekomisa nga maladi maladi ekomisa nga mawa mawa na kati ya tongo lelo naza kopondela semence wana ezala evacue ezala consume ezala evacue ezala consume na kombono spécial bele mipondela eza na semence ekota nanzela kolia eza semence ekotaki nanzela biloko omelaki ezala semence ekotaki nanzela biosangani na mwasi ya boto oyo eza kati na ngai ekomisa nga maladi ekomisa nga na echec epesa nga vie vie ya mitelengano vie ya ngelele ezala evacue ezala evacue lelo ezala consume ezala evacue lelo ezala consume au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus semence wana epimba semence wana etikanga semence wana epimba ezala consume ezala evacue oyo ekotaki na eloko na melaki oyo ekotaki na eloko na liaki oyo ekotaki na kati ya bosangani ezala evacue ezala evacue ezala consume ezala evacue lelo ezala consume ezala evacue ezala consume ezala evacue par le sang de Jésus ezala consume par le feu du Saint-Esprit mbeleme bibisa semence wana ezala semence yango ekomisa echec okoma moto aba echec omuta okoma bibela bela okoma na vie ya retard okoma moto a blocage ekota apata eloko wana ekota apata kolia ekota apata komela ekota apata bosala eza na semence na tongo lelo ezala evacue ezala consume ezala evacue ezala consume ezala evacue par le sang ezala consume par le feu ezala evacue par le sang ezala consume par le feu ezala evacue par le sang ezala consume par le feu du Saint-Esprit na kombo na Yesu Kristo Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth poza koloba poza kozwa loboko na moko poza kosimba na libumu na yo poza koloba poison nyonso ya molimo microbe nyonso ya molimo oyo ekota na kati na vie na ngai na kati na nzoto na ngai nanzela eloko eswa ngai nyoka eswa ngai na bandoto ezala scorpion eswa ngai ezala nzinzi eswa ngai ezala nzoi eswa ngai ezala ngungi eswa ngai ezala eloko nyonso fourmi nyonso ya mystique eswa ngai na bandoto eloko wana ekoma maladi na kati na ngai maladi wana ekoma chronique maladi wana ekoma koampeshanga na sala mosala maladi wana ekomisinga maladi babengi maladi mortele maladi ya longue durée maladi ya en phase terminale na kati ya
nzoto na ngai na tongwa lelo naza kopondela au nom puissant de Jésus Christ et le quoi na ezala neutralisé poison na ezala neutralisé microbe na ezala neutralisé par le sang de Jésus mais mes sala lo sambona sala lo sambona na kombono spécial nazo pondela na tongwa lelo et le quoi nyoso maladie nyoso poison nyoso microbe nyoso obaluka kana munganga et mona na kate na meli bakisi maladie zo silate na meli bakisi douleur zo silate na meli bakisi ba passe zo silate et bada ki apaka bandoto nzungwa swaki ngai na mona kile bandoto nyoka swaki ngai na mona kile bandoto ligorodo swaki ngai na mona kile bandoto zinza swaki ngai mpesa swaki ngai nzoya swaki ngai ilo kwa lepongo na maladie na kata zoto na ngai na tongo alelo microbe wana poison wana ezala neutralisé ezala neutralisé ezala neutralisé ezala neutralisé ezala neutralisé par le sang de Jésus ezala neutralisé ezala évacué ezala neutralisé ezala évacué ezala neutralisé ezala évacué par le sang de Jésus mais mesa lo sambora poison wana ezala neutralisé poison wana ezala évacué ezala poison abondoki ezala poison mystique ezala venin à serpent ezala kata motema ezali poison ezala kata makila ezali poison ezala kata mikua ekota kila parti ya nzo Yesu akio ziza swakio mpesa swakio na kata pandoto maladi ekota na kata pandoto maladi pandaki ezala evacue ezala evacue lelo ezala neutralize ezala evacue ezala neutralize ezala evacue ezala neutralize ezala evacue maladi wana estela kate maladi ekomi chronique ekomi a long durée ekomi en phase terminale maladi wana filoku wana mikopo wana ezala neutralize ezala evacue lelo ezala neutralize ezala evacue lelo ezala neutralize ezala evacue ezala evacue ezala evacue ezala neutralize ezala evacue par le sang de Jésus Christ de Nazareth bien aimé place aux ali aux akosi makaka aux akosi baza ko bonde la pona tena ezala maladie moko d'origine démoniaque ezala maladie moko bondoki misola ngo final ezali ekoti soda sa mabele ezala maladie misola ngo final ezali yo okufa et c'est comme la long dire ba déclarant ngo maladie à long dire ba déclarant ngo maladie incurable ba déclarant ngo maladie en phase terminale ba déclarant ngo maladie mortelle maladie nyoso quel que soit combo na ngona kacha tongolelo Yesu apesi biso bokoza ko tamboli kolona na nkoto pe kolona nyoka tata ko pondela pona tela na mon frère master place maladie wana ezali esteri etika na kacha tongolelo mais la puissance dans le sang de Jésus ngunga soki atiki microbe nyoka soki atika vene nzoi soki atika vene ibongoli maladie na foi ibongoli maladie ya cancer ibongoli diabete ibongoli maladie na kata motema ibongoli maladie na kata cerveau ibongoli maladie na kata makolo makolo ko kovimba miso ko makovimba e bimisa biloko na nzoto e bimisa makwanza na poso nzoto je libère maintenant le sang de Jésus-Christ de Nazareth parce qu'il qu'il était qui ils ont vécu à cause du sang de l'agneau et des paroles de les témoignages colonata ko ponde la kaka melangwe ali lobana yo melangwe makila na yo ils sont pas dans combat kolkota na ke ko neutraliser poison wana na ko neutraliser venin yoso microbe nyoso bondoki microbe boleli nyoso oza na kata nzoto mama oyo na nzoto papa oza na lune na biso na kata tongo lelo na ke ko neutraliser na neutraliser na neutraliser yango na neutraliser yango na neutraliser venin na neutraliser microbe na neutraliser venin na neutraliser microbe na neutraliser maladie wana na neutraliser yango et la neutraliser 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 par le sang de Jésus-Christ et la neutraliser na kata mikua na kata bare na kata ya foi na kata motema na kata makolo na kata maboko na kata cerveau et la neutraliser et la neutraliser et la neutraliser et la neutraliser le long et la neutraliser le long et la neutraliser microbe na et la neutraliser venez voilà et ça la neutralise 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 par le sang de Jésus-Christ de Nazareth gloire à Jésus. Et au salama, et ça la neutralise, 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 au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombona Yesu Christ Masia, na kausi microbe wana, na kausi semence wana, na kausi poison wana, na kausi poison wana, na kausi venin wana, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombona Yesu Christ Masia de Nazareth, au nom puissant de Jésus. Gloire à Jésus. Et que vous passez au calendrier, nous sommes Kindoki. Calendrier, nous sommes Kindoki, parce que ma bongisi agenda, il faut qu'on m'a handicapé.
pe ozanga makoto ko sala mosala yo il faut la ta sentir yo il faut tambola na pekiye yo il faut matala fauteur la yo il faut koma kipoba yo ko sala mosala te basi ba bosi calendrier ba pesa ki na age na date balobi yo handicap maboko handicap même ki forme de ménage oko salate makolo na yo handicap même sécurité oko salate basi ba proclama ki ba ko beta patia bo Congo ba ko beta patia système nerveux ba ko beta patia makolo ba ko beta patia mo Congo ba ko beta loko boko kaka poko ma handicap na tongo lelo pour ko pas sur la calendrier wana parce qu'il est écrit na kata mo kana Isaïe 8 10 fait des projets ils seront anéantis donner les ordres ils seront sans effet. Handicapé ko banda kaka mokolo wana bele bana ko annuler calendrier wana pasola calendrier annuler calendrier wana pasola calendrier annuler calendrier wana basi ba programme ki ba ko sala opération e ko sala complication o complication wana e ko bana handicapé na niveau le kolo e ko bana handicapé na niveau le poko ba programme ba bi ko simba beke ba programme ba bi ko fanda na fauteuil roulant ba programme ba bi ko tambola na nsete annuler calendrier pasola calendrier na pasoli calendrier wana annuler calendrier wana na pasoli calendrier wana annuler calendrier au bino bobogisi na koma kiboba au bobogisi na koma handicapé na pasoli calendrier na nile calendrier na pasoli calendrier likola mosi na ngai na pasoli calendrier likola bana na ngai na combo de spécial na ndako na ngai handicapé ko zalate na kati na ngai handicapé ko zalate na combo de spécial au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus pour aller ko simba makolo nayo simba makolo nayo simba maboko nayo bana ko sakola uza ko lobela makolo nayo bele bisala lo sambora na za ko ponde lao simba makolo nayo uza ko makolo na ngai yuko lubana nzambe yoko tambola uko leta bankoto yoko tambola tena peki na combo de spécial yoko vanda tena fauteuil roulant na combo de spécial yoko tambola uko sala musala uko kibambango na combo de spécial uza kusiba maboko na mapoko na ngai yoko kumba mituka yoko kumba banda yoko sala te handicap na combo de spécial yoko tonga na combo de spécial yoko punda na combo de spécial uko kumba banda uko tabusa mutuka uko tuta pondo uko lamba fufu na combo de spécial na combo de spécial uko sala musala uko simba mbongo na combo de spécial na combo de spécial uza ku simba mokongo nao ale simba mokongo nao uza ku mokongo o yangai uko sala na bopikiliki uko koma handicapé uko lata sentirte na combo de spécial uko sala musala na combo de spécial uko sala musala uko simba mbongo o no puissant de Jésus Christ de Nazareth na combo de Jésus Christ spécial ale par la foi siko bana ko pondela elongo na ngai uza ko zwa marto eza la parole de Dieu bana ko buka par la foi uza ko buka babeki obona kina bandoto na bandoto basi batalisa ko babeki na bandoto batalisa yo fauteuil roulant na bandoto batalisa yo eloko wana yo mwana ki ona bandoto balaki so handicapé baza ko lakiso handicapé na bandoto ezali sebo ezali kote obona ka handicapé na bandoto baza ko talisa ndenge ko koma obona ka muta za ko tamba no kule tenga baza ko talisa yo balita ndenge ko koma. Merci Saint Esprit de Dieu par la force que vous avez bien marteau na tonga lelo vous avez beaucoup ba beki vous avez beaucoup ba fauteuil roulant ba chaise roulant nyoso oyo mona kana kati ba ndoto o ba talisa yo ali bana ko soa marteau ali bana ko buka ngo bamba yango marteau buka fauteuil roulant bamba marteau buka ba beki bamba marteau banza beki bamba marteau banza fauteuil roulant na pansi fauteuil roulant na poki ba beki na pansi fauteuil roulant na poki bebe sala lo sabo na ko ponde lao na pansi fauteuil roulant wana na poki ba beki au nom de Jésus ungana monaka na kata bandoto langa eza fote rula langa te eza peki langa te na buki peki na panzi peki na kati peki na buki fote rula na panzi ches na panzi yango lelo na poye yango na panzi yango eza la dépiece eza la dépiece au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na kombona Yesu Christ masia na Nazareth au nom puissant de Jésus na kombona Yesu Christ masia na Nazareth au nom puissant de Jésus Christ au nom puissant de Jésus pour que nous singa makila maïs messia ya ko longola solonyo so ya epembe oya ka sola epembe la kat na yo sola epembe la kat ta chambre na yo sola epembe la kat ta bilamba yo moko ebiyo ka kangote eza solo moko mystique solo moko ezali spirituel moko ka kote bine mi sola epembe eza ko kimisa grâce na zambe makamulu so sala ka moye e ke na ibuso za te e ko makamisa la maboko e bo makambongo e bo makaba relation sola epembe wana tout ce que tu fais soit soit ko kufa para que
kosenga makila ma espesa e wana ko dégager solo e bembe na kata yo na kombo espesa bana ko sa lo sambola na kombo espesa na kosenga makila na espesa makila ma espesa bana ko dégager e ko dégager solo e bembe nyoso na kata zetranga solo e bembe nyoso na kata ndakuranga solo e bembe nyoso na kati na ngai o e boma kabiloko e boma kamisala na ngai e boma kambongoranga e boma kabakarasio e boma kabakelaso e boma kabakontakt na ngai na kombo espesa bile mesa lo sambola solo wana ezala dégagé par le sang de Jésus. Et dans la dégagé par le sang de Jésus. Bakel Maïs Messia et l'ongola Solowana. Nicolanda Kunanga. Et l'ongola Solowana. Nakatanda Kunanga. Et l'ongola Solowana. Nakata Mabokonanga. Et l'ongola Solowana. La combo naïsu. Au nom puissant de Jésus. La combo naïsu. Solowana Estikanga. Solowana Elongwa. Soloya Epembe. Et l'ongwana Kachinanga. Soloya Epembe. Et l'ongwana Zotonanga. Soloya Epembe. Et l'ongwana Kunanga. La combo naïsu. Clit Marciana Nazareth. Au nom puissant de Jésus Christ. 1838, et le feu de l'Éternel tomba et consuma l'holocauste, le bois, les pierres et la terre. Et il absorba l'eau qui était dans la fossée. Au commun de la tombe, le colombanazako bondela était monté dans la bétita et si carrière sur la caba opération n'a pas activité qui n'oké et pas la caba cérémonie. On ne se passe la qui depuis ma hôtel à bondoki. Naba sentier na bango pour empêcher na mona gloire nzambe pour ngana sepela na samo ki ote ba cérémonie nyoso ba rituel nyoso ba ikatasyo ba sacrifice nyoso ezala ba taki bilamba ba to place ora ezala ba sopaki makila ba tukati isikana baza ko senga na tongwa lelo moto na nzambe ekita kata isikana bile me senga moto na nzambe ekita kata isikana ele ko détruire ba sacrifice na bango et détruire ba holocauste na bango et détruire ba hôtel na bango nyoso ba taki kata isikana ba sala ba incantation ba luba ba luba ba saka ba luba isikana kaka moto na nzambe ekita place ora ale bana ko senga moto baza ko senga moto ekita moto bala kutumba ba libation nyoso etumba ba cérémonie etumba ba sacrifice lokolo so ba loba esika ba bongisa na kata pondoki po ba kondanenga na mona gloire na zambete po ba kondanenga na se platera au na samokili za ko libérer moto a zambe lokola Elias sendaki za ko senga moto a zambe kita moto a zambe kita moto a zambe kita ekita esika ona ya kutumba ba bekara bango esiki saba hotel na bango esiki saba rituel nyoso ba sacrifice nyoso ezala ya makila bato makila panyama uba sopaki basala ba ceremony bungana mona kuanga zabete na samokile monte tumba yango monte pela wana monte tumba yango monte pela wana monte tumba yango lelo monte tumba yango lelo monte tumba yango lelo au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus monte tumba yango lelo au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na kombola Yesu Kristo Masia peza kupela na moto na nzambe l'effet de jugement we komemela kata mokana Isaïe 66:16 et kita kile ko tumba e matali kolo etambola e kete kutumba ndeke nyoso ya kindoki ndeke nyoso etambola ka kindoki bandeke ya mystique batambola ka likolo ya ndakuno bapumbwa ka batambola ka basivola ka likolo ya ndakuno na moi basivola ka meme na butu batambola ka ezala ba ibu ezala ba epervier ezala ba korbo beleme obona kaka bandeke za kotambola oza koyeba te nzoka nde baza batu bo balokaliza kayo baza kolokaliza tala plato koyela butu yango batali badepose biloko badepose basite bamarke baza kozwa ba information na likolo baza kokanga ba foto na kati ya bondoki beleme na l'Eternel oza kotinda lelo moto na nzambe moto ya jugement ekene kozwa bango place bazali likolo etumba bango bazwa moto au nom puissant de Jésus naza kolibere moto na ozambe le feu de jugement na kati ya tongo lelo ekene kolokalize ebana kosikile likolo ya ndako na ngai etumba na butu etumba na moi bandeke nyonso ya kindoki obatindaka likolo ya ndako na ngai obapumbwaka likolo ya ndako na ngai bazala ba ipu ezala ba peroke ezala ba irondele ezala bandeke nyonso bakorbo ezala ba nini nyonso elekana Nicolas Nakunangae, Nakata Tombalelo, Motoran Zambe, et condamné Bango, Motoran Zambe, et Juge Bandekona, et Dije Bandekona, Moutunus Abongonakandeke, Abongonaka Corbo, Abongonaka Epervier, Abongonaka Pigeon, Abongonaka Nekama Papo, ou Asilvo Kalikola Nakunangae, pour Akangaba Photo, pour Azoba Information, pour Akontole, pour Aiba Kulokalize Nakunangae, Moto à Jugement, Bébé Damoto, Moto à Jugement, et Tumbandekewana, Moto à Jugement, et Tumba Wazoana, Etumba epervé, etumba korbo, etumba ibu, etumba elelo, monto a jugement, a localisé, epa ya zalaka, a localisé, epa ya pumbaka, na kombo na yesu, na kombo na yesu, na kombo na yesu, na kombo na yesu, belime libere moto, monto
bana ko sirvole e bana ko sitile likola ndakuna uzakulwa bandalelo ndeke mokote ya kindoki akutambula likola ndakuna ndeke mokote ya kindoki akopumbwa likola ndakuna e komi zone interdit moto na jugement e bana ko sirvole e localiser yo we ko yana puto we ko yana moyi moto elandaye moto elandaye moto elandaye moto elandaye moto elandaye moto elandaye moto jugement elandaye lelo elandaye lelo moto elandaye moto ekangaye moto elandaye mais sala lo sambo na tonga lelo moto elandaye moto ekangaye moto elandaye moto ekangaye moto elandaye ekangande ke wana ezwande ke wana elandande ke wana ekangande ke wana moto elandaye lelo moto elandaye lelo moto elandaye lelo moto elanda ibuana elanda irondo lwana elanda pijo wana elanda korbo wana elanda epefe moto elandaye lelo moto elandaye lelo moto elandayo moto elandayo moto elandayo lo sambo la zako bonde lao moto elanda yo moto elanda yo lelo moto elanda yo lelo moto alelo moto azabela ndayo moto azabela ndayo e condanne yo e juge yo moto elanda yo lelo moto elanda yo lelo moto tumba yo moto elanda yo moto tumba yo moto elanda yo moto tumba yo moto tumba yo moto tumba na combo de Jesus Christ basse na Nazareth o la pandaya ya kopu bali kolanda kolanga moto elanda yo lelo moto kanga yo lelo moto elanda yo moto elanda yo moto elanda yo ndeka kindoki vipera kindoki kurbwa kindoki irondela kindoki moto elanda yo lelo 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 moto tumba yo na combo de Jesus Christ basse gloire à Jésus gloire à Jésus gloire à Jésus Mwaza kubona kombo na Yesu Kristo basia. Mwaza kutinda siku moto lisusu. Eki ni kutumba image nyoso. E tumba obje nyoso. Oba ndoki ba itilizaka. Pona kurepresente nda kuna ngayi. Pona kurepresente mwuri mwuna ngana kati ya barinyo na bango. Ipa yangu ezali. Ezwa moto. Ezala explose. Ezwa moto. Ezala explose. Eloko nyoso. Mandoki basale laka. Pona kurepresente mwuri mwuna ngayi. Pona kurepresente nibala langayi. Pona kurepresente mwasi na ngayi, na kati ya bondoki, na ba tribunal, na kati ya mayi, na kati ya konferi, ilo kuwana, ezala esplose, ezala fondi, ezala brile, ezala fondi, ezala brile, ezala fondi lelo, ezala brile lelo, ezala fondi, ezala brile na kombo na Yesu Kristo masia na Nazareth, o nom puissant de Jésus, kwa kose nga zamba kitisa, loko la kitisa ki na kata Sodom e Gomor, a libera ki moto na soufre, Zamba kisa moto na soufre na kata tonga lelo. Place nyoso ba ndoki ba kuta na kabasa la ka renyo. Mna makita na bango. Eza na kata na zamba. Eza na kata banzete. Eza na sama banga. Eza na mopepe. Eza na cimetière. Eza na sama bele. Eza na desert. Na bisiko ba tuwa mwona kabangote. Place bazana ba aeroport. Place bazana na bazana ba biro na bango. Place bazana ba mesa. Place basanga na ka. Oba sala ba renyo. Na kata tonga lelo. Ukosika kaka Zambia libere moto ninga tlaki na Sodom e Gomor moto na ezala kompani na soufre e panza bango bazika bango na bango e panza bango e tumba bango na kombone special Zambia naza kosenga moto utindaki na Sodom e Gomor ezala ki kompani na soufre e kitea pati tabandoki basanga pandoki na lipota papa basanga pandoki na katena fandaka basanga pandoki na famina balela basanga pandoki na famia mama epa bakuta maka batanga ka kombo na ngai epa bakuta maka basala ka renyo moto no ekita ezala akompanye na soufre ndenge osala ki na Sodom e Gomor basika lelo basika lelo bebe sala lo sambona na matinda ndenge atinda ki na Sodom e Gomor basika ba basika bango nyoso bapanza na bango nyoso na kombo ne spesia renyo e pazana renyo e pazana renyo e pazana bakamwa bakamwa bozanya zambe bakamwa kwa na zambe bakamwa presence na zambe na katna esikana renyo e pazana renyo e pazana renyo e pazana renyo e pazana au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na kombo ne spesia au nom puissant de Jésus kuta ko libere ce ko kake na zambe e na ko détruire esika nyoso eloko nyoso batia eloko ezala kalebas ezala nzungu ezala kadena oyo bandoki basalelaka na kata famille na bino soit na famille ya belle famille oyo bango basalelaka eza lokola prison prison oyo bango ba benediction prison oyo bakanga biloko ya bana na famille bakanga ba biloko bakanga mapamboli bakanga ba destine ba étoile eza na esika wana eza esika kobata ba na tongo lelo kolibire kake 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 k
bo bimba kangal e paza kale baswa e zali prison e libota bo bimba a libere kake na kombo na Yesu Kristo masia nkulo za kusenga kake na yo e kene ko lokalize kadena e lokalize nzungu nyoso e lokalize kale bas nyoso e zala nzungu amabende e zala nzungu amabele e libota papa na nga libota mama na nga we zali prison bakanga bana nyoso basi bakanga bana mipali nyoso bakanga ba bele nyoso bakanga ba pamuli na biso na kake ba prison bo dokora za ku libere kake na kata tonga lelo e yamba kake lelo e zwa kake panga e beta mana kake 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 kadena e panzana zungu e panzana mire besa lo sabora kadena e panzana kanari e panzana zungu ana e panzana mulangi e panzana e za piso piso bakanga benediso bakanga ba chasse na kake sikana e beta mana kake lelo e beta mana kake lelo e beta mana kake kake beta ngo kake panza ngo kake beta ngo kake panza ngo e beta mana kake e beta mana kake e panzana na kake e beta mana kake e panzana na kake mulangi e panzana zungu e panzana kanari e panzana kale pase e panzana e panzana e panzana e panzana e beta mana kake e beta mana kake e beta mana kake kanari e panzana kadera e panzana kale pase e panzana e panzana e panzana e panzana e panzana muri mulanga e bimba muri mulanga e bimba muri mulanga e bimba muri mulanga e bimba e bimba wana na kombo na Yesu Kristo masia na Nazareth au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na kombo na Yesu Kristo masia au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus, allez, manako zoa contrôle, manako zoa contrôle, achonale lo, zoa contrôle, amoli mona yo, manako zoa contrôle, ou d'akouba, je répands les contrôles de mon âme, je répands les contrôles de mon esprit, je répands les contrôles de ma santé, na kombo de spécial, allez, manako zoa contrôle, ou d'akouba, zoa contrôle, allez, manako zoa contrôle, amoli mona yo, zoa contrôle, andakouna yo, zoa contrôle, libala na yo, contrôle, akobota na yo, allez, retourne na yo, ma va, evien na yo, ma naveta yo, manako zoa contrôle, amokola lelo, bandali, bandali, kuyo na souko, zoa contrôle à 6h, à 7h, à 8h, à 9h, minutes, on a contrôlé l'union, on a possédé ce qu'on a connu, on a possession à journal. La journée est la journée à journée à gloire, journée à grâce, à faveur, à miracle, à témoignage. On a possession à journal. Il n'y aura pas d'accident. On a possession à l'eau. Il n'y aura pas de confusion. On a possession à beaucoup de l'eau. Il n'y aura pas de maladie. Il n'y aura pas de malaise. Mais on a possession à journal. On a possession à journal. Pas d'accident, pas de malaise, pas de tragédie, pas de AVC, pas de maladie brutale. Nakata ndakunanga, nakata filanga, na via moi stanga na zako zwa possession, na suis possession, ya ndakunanga, na suis possession, ya kokede nangai, na suis possession, ya mutuka nangai, na suis possession, ya kozonga nangai, na suis possession, na suis possession. Il n'y aura pas d'accident, il n'y aura pas de malaise, il n'y aura pas de mort subite, il n'y aura pas de cardiaque, il n'y aura pas de malaise, il n'y aura pas de calamité, il n'y aura pas de tragédie. Dans une possession, dans une possession, la katanda kunanga, moto akokufate, la katanda kunanga, moto akobelate, la katanda kunanga, dikame kokomate. Dans une possession, dans une possession. Mais soit possession, journal de l'or, ou soit qu'on soit possession, kokena nao, soit possession, la kosonga nao, soit possession, la komibabana, soit possession, dans une possession, au nom puissant de Jésus, la kombona iso klut masia de Nazareth, au nom puissant de Jésus Christ. Ayebana ko pambola siko journal lo pambola journal lo pambola elongina yo pambola journal lo pambola kombona yo pambola journal lo pambola banana yo pambola boss na yo pambola yo sokolia no sokomela ayebana ko mi pambola uza ko mi pambola ayebana ko baba ba kitoko likola bwana suka likola bwana liposo likola bana nyoso baba ba kitoko likola bana na yo pambola bana na yo pambola mwasi na yo pambola ndaku na yo baba maison etine maison bedi bedi kaka ndengo za kurba uza kurba na kuzanga elo comme mon côté, moi et ma maison, nous servions l'Éternel. Ouzakoluba, l'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Nakozanga bilete, nanda konangai, nakozanga bongote, nakot nangai. Bandalelo, bokauki, ekozalate. Bandalelo, banyongwesili. Bandalelo, nakomi motabosi. Bandalelo, mawalanga esili. Bandalelo, kulelanga esili. Nakombo na Yesu Kristo masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus Christ, tokombo de la bongo, potokanga lusambo mkulu na kekotika. Bana la onyo so na kata maboko na yu na kati ya tomba lelo. Bauto za kiba na kata lini na kata tomba lelo. Mieni mieni na lesonye ya wala yuza yi yuko tomba la kaka maboko na kubonde la pona tina na biso baso. Moko mozi sebo la loboko na nguya na kati na biso lisusu na kati ya mkulo lelo nzambe na bomba hii. Eto loboko na izala likulo na biso. Mkulo yu kamba biso. Mkulo yu bunde la biso. Uzala na bana la onyo so. Ba obako bimba. Ba obako tika na
Bye bye, c'était moi, votre simple serviteur, le pasteur Flori Balgui.